prophète Elie ce matin. Merci. Maïmi bien. Ben, Togo. Est-ce que Maïmi bien? Il dit qu'on peut encourager dans la maison. Un. Maison mère. Est-ce que vous en avez fait ma maman? Yeah.
Yes, sinkabare mananga, yaka kongo
soki makasi esilinga nalukaka kombo na Yesu Yesu autorité morale kaka kombo na Yesu Alléluia Amire Kachidan Kombo na Yesu elokotaka bana bazanga baboti Kombo na Yesu ezongisaka koseka lelokesekaka laye Oh Kombo na Yesu Kombo na Yesu Alléluia Kombo na Yesu Kombo na Yesu Nga bakata nga bakamo bakamwa molimo okoko bapesanga eza kombo na Yesu soki makasi esilinga nalukaka kombo na Yesu Yesu yo autorité morale eza kombo na Yesu kulela
Maria ya kota mola Sobira taia na moya kosa Est-ce que ça va pas tout bas pour la mine à Boutsalé?
Pasa el agua, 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 pasa el agua
presence in you. Presence in you. Presence in you. Presence in you. Presence in Yeah.
Mbongo badiama mabala ye akosana ngwe lokote. Alléluia. Mengai na yo lokwa tozana présence akolo. Tsamu yo mi komi kota. Oko adore Yesu na motema na yo mobimba. Nzambi wana kosala yo quelque chose. Alléluia. Amen. Tozana loko mongo tosala kanisika tulobaka aki la gloire. Alléluia. Amen. C'est-à-dire tozongisa la gloire epai ya nani? Epai ya Yesu. Tozongisa la gloire epai ya nani? Epai ya Yesu. Ya soba bitele matelema. Ozotele mapona papa te, pona mama te, ozotele mapona moto apesa yo vie. Amen. Ozotele mapona moto asali yo osala. Amen. A qui la gloire? Gloire à Jésus. A qui la gloire? Gloire à Jésus. A qui la gloire? Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Yesu maboko, bete la Yesu maboko. Amen. Samba pambola bayebi na biso. Tozo kita mwa mukie. Tolingisiko tobanda kokumi sankolo na bakantiki. Let's go, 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 let
Saint-Esprit, nous avons besoin de vous. Merci, merci. Est-ce qu'elle est de vous, petit la Yesu Maboko? Gaïa petit la Yesu Maboko. Le Saint-Esprit de Dieu a fait le bon pisson. Au niveau de la Zabé, fait le bon pisson. La Ligue de la Yesu Maboko, ma place. La Ligue de la Yesu Maboko, ma place. Gaïa, ce que vous faites, le bon sang la bien. Natsuni, est-ce que tu n'as pas eu besoin de Sika? Jésus. Il y a un peu de nombre de tout ça. Il y a un peu de Sika pour le cola comme on a eu. Alléluia. Amen. Dans un livre, il y a un peu de temps. Tozo le bambingi tse ma tozo yé bande koza ko adoré tozo ko misayé yes na bolamo yé so sale la kabiso ya ngwe sengé na biso to ko misakaye alléluia amen mbongo badiama mabala yé akosala ngwe lokote alléluia mengai na yolo ko tozo na présence à kolo tsamu yo mi ko mi kota ko adoré Yesu na motema na yo mobimba nzambe wana ko sala yo quelque chose alléluia amen tous en loko bongo to sala kanisika to lobaka a qui la gloire alléluia c'est à dire to zo ki sala gloire e pa ya nani e pa ya Yesu to zo ki sala gloire e pa ya nani e pa ya Yesu ya ya so ba bitele ma tele ma to zo tele ma pona papa te pona mama te to zo tele ma pona moto a pesa yo vie amen Vous êtes les mapons à moto à salir au sala. Amen. À qui la gloire? Gloire à Jésus. À qui la gloire est? Gloire à Jésus. À qui la gloire? Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Mettez la Yesu Maboko. Mettez la Yesu Maboko. Amen. Samba Pambola Bayebinabiso. Tous ceux qui sont moi mouquille. Tous les gens qui sont tombés dans le coup, mais sans clou dans ma cantique. Ma peine,
Yesu lokola ya zalise Tolina kayo ya mbote wembe la kayo Tolina kayo ya mbote kumisa kayo Je t'aime Seigneur Est-ce que vous avez dit que Seigneur je t'aime Tolina kasi la goste wa biso Ya Yesu bolima solo Merci Yes, sir.
Yes.
Les aiglons. Ah, merci. Alléluia. Alléluia. On ne plane pas de tout ça pour nous. Samba Pamboulaye, Papa Labisso, et merci à notre département musique, la invitation à Bino. Merci à Baye Bino sur Bazalia, ou à l'étonnerre, Baye Bivazé Bélé. Alléluia! Amen! Est-ce que vous avez dit que ceux qui ont été à l'issue de Zapo Ligue-Zambé? Est-ce que vous avez dit que Mati Moto Moutouka, si vous avez commis à l'issue de Zamba Ligue-Yo? Alléluia! Je suis dans la joie quand on me dit à l'homme de la maison de l'éternel. Alléluia. C'est ici que toujours nous avons mouru. Et ça n'est pas ensemble, on s'habille sur ma campagne. Alléluia. Jésus. Je n'ai plus rien. Ça me descend dans ma tête. Y'a qu'on loupe, y'a
Yesu maboko makasi ya zanzambe. Haleluya. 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 Esengo zali. Chikanda ina ebiso maleba. Omo tema nanda elati. Pena peku misale. Chila. Soki na bandi koko ema. Matasa na shwa mobile. Pesi na pole. Pesa na sebele. Oh, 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 oh
la Yesu milolo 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 milolo. Wana tozobe na gumba biso le tonnerre tant oiseau ya tobe teli susu Yesu maboko. Akuraje bande ko na maboko ya ya kole mbate kole mbate. Akuraje bande ko oiseau ya. Akuraje bango baza na 10 minutes vraiment que je le plus en nomba. 10 minutes 10 minutes. Merci. Amen. Il va me ranger, il va me positionner.
Thank you.
wana tukukunye kubina kubina ti soki egi yoke babozonga eza babete koto bengisa mama Mireille alina sala service offrande tango mama zoya tobeteli yesu maboko bonza yesu maboko makasi apres wana tokokontinue koadore nzambe tika kolwazwa lokumu nzambe akumisa na ntango ya malamu azosala biso grace me bien aimé ya koya na kati ya présence ya nzambe tozokoadore me bien aimé motu azopesa biso pema na bomoi yango tala ntina me bien aimé tozotoka mpona ye tozokata baluketu mpona ye tozobetele maboko tupichese tozosala ngo tusakala mpo ete ye azwa lokumu yango tala ntina na ta oyo me bien aimé eza ta oyo me bien aimé toseprésente liboso na ye bino elobi bayaka epai na nkolo maboko pamba te kaka loboko ya makomiene elobi ke loboko epesaka mpe yango ezwaka esika evandi yo obongami nini yo lingi opesa epai na nkolo tosambela mpo na ntina na yango okoki koya komitango kaka boye te esengeli priere etango na likolo ofrande oyo tolingi topesa tosamboli na nkombo na yesu nkolo na bikamwa nzambe makoki na nyonso opambolaka bai nyonso nkolo bazwya koseprésentaka liboso na yo tika loboko na nguya molimo santu esembola makati na moko na moko na biso nano akotelema nkolo na bikamwa koya kosuteni milulu oyo nano akotelema nkolo na bikamwa ya koya na tuse adoration vers yo nzambe na bomo tika vivre miracle tika vivre lipambo tika vivre délivrance tika vivre bofongwana na nkombo na yesu nde tobonde mpe tolobi amen nzambe azwa lokumu ebien aimé toza kaka na ofrande moko mais eza ofrande moko spéciale parce que moto tozo adore aza spéciale aza likolo na nyonso me bien aimé tozobanda na 5000 francs parce que aza spéciale me bien aimé yo koyibayiba na yo tosoza na montana te so a lese batatongo bakoki kozala okaozuna nzambe na bango na mama monta wa bazali 5000 francs pamboleyo mama ako aza spécial mpona yo akomiso mpe spécial 5000 francs oyebika aza spécial mpona yo makambo osalela yo elekela bato 5000 francs oza lokola bato nyonso te esika bato bazala kolinga oyo distengaka parce kozali oyo nzambe azomisa pa 5000 francs kotala nini na gauche nini na droite oyebi mutu ozopesela mbongo wana tozobinda na 4000 francs 4000 francs mes bien aimés mais les ajouter ça souka profiter on saisit opportunité voilà un ensemble et bon la papa nzamba ça le sale là bas à fond na yo nzamba pambo na yo voilà mon ensemble mes bien aimés mon na yo 4000 francs que soit que ça m'est habitude de nzamba li mesa noté soit que ça m'est mes bien aimés wa sala kana ndenge na ndenge na lolenga bonjour ça qui na ndenge tout ça qu'on y habite 3000 francs nzamba pambo na yo asale na yo bolamu kaka ndongo surtu ye na paso na nivo wana mpona yo bolamu na nzambe ya akompanye yo bolamu na nzambe ebondisama na kati ya kweteka na yo kobikisa ya soki otali ye yo kokakolama soki otali ye yo kobikisa soki otali ye bomoye kosange azaliawa kosinda yuda azaliawa mwana na bale azaliawa kosinda yuda eske modemo kondilake yesu asawa kali Papa, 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 Papa
Pasteur Yemi Mabé. Yemi bien. Ah, bon, on est tout le temps. Alléluia. Nous avons un bon aïe, frère Josué. Tu es béni, frère Pichou. Frère Pichou, ce cas. Yeah.